genre wana trop. Si. Naboyi te ke basolola. Mais faut bazalaka sage. Sage. Balobaka terme moko nzoka abosana moto abomi. Comprendre? Et nasololaka ngo na Jean na biso Jean omoni tala lelo nayesaka bino ke na ndenge mabe te bolimbisaka. Karine azalaka esprit koleka bino nyonso. Biloko bolobaka eza mabe nabenga Jean naobanga te nasola na omani oyebi kaka na monde ekendaka na bokenda na yango sikoyo mabe bokota na bapoint moko boye ke na bavie privé ya bato yalo bobebisa baseve ya bato mosusu. Yango mpe cette fois-ci bakomi oloba trop par rapport ya Ferre Gola, par rapport à Dieu. On commence aussi à citer les noms de gens qui au balongola. On commence aussi à citer. Ndenge moko est bon quelque part aussi. Amour vraiment ezala nango te. Na Fally là, c'est vrai. Les comparaisons ekomi moins mpasi. Ouais, ouais. Ntango bazalaka ensemble mosu 2021 mpe mpona makambo eke lisusu bien. Ouais. Bakanga babotaka te oyo kuna mwana tata mama abota mwana tika. Okotabima na edingo akanga makambo. Sida wadala asala émission boyoka. Toyoka yango aussi, c'est sûr. Jaiso baswala kuna loba jaiso matrice nini abota mwana mwana tata bana moko babota balonga te. Jai bazongisela ye matrice ezwaka zemi te, matrice zei zei. En tout cas jai banani comment ba barenia bien kuta bita bango badada. T'imagines bakenda na biloko moko ya mabe baza na biloko bafingana ya makosana te, baza bato. Ba bato bana kati ya mitema. Nayokanaka te. Miziki. Babomana. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout. Hein, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission Info Perso, mesdames et messieurs, présentée par les vôtres, Amiral Chamaleking de la presse, mesdames et messieurs. Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir encore de recevoir cette dame, demoiselle au nom de Carmel Odia. Vous le savez, cette fille Oyo, il est parmi les chroniqueuses Oyo Basala Moussala, bien qui parle qui est la vérité, mesdames et messieurs. Laissez-moi vraiment remercier notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, Guissolo, au Presse TV, pour l'excellence du travail, sans oublier les profs Wassimi. Machine na montage de mon ba transition kitoko. Merci à toi les profs Moussala, toujours kitoko dans l'excellence, on va toujours être ensemble. Merci aussi à vous notre boss chef, le vrai et le grand Petro Dallas JB Kumalota, hein, les patrons très très charismatiques. Merci aussi à ma concert Jema Ibele, le gros B de la presse, la fille qui dérange, on est vraiment ensemble. Laissez-moi remercier tous les partenaires, les gens qui nous sont là pour nous assister au bazar, toujours là pour nous construire, biso kotia le bourreau dans nos poches pour réaliser ce travail. Et merci à monsieur très puissant archevêque le Bobo, hein, qui me suit depuis Brésil, les zéro fainéant. Merci aussi à mauvais Odilon Mampouya boutique exemple, sauve sans oublier les seul et unique, les vrais, les grands opérateurs économiques, mon vieux Chico Mabelema, mais l'ami personnel de Ferregola, juge de Nyon, c'est sans oublier Kenny West, garçon de la ville, mon ami Yannick l'industriel qui me suit depuis quelque part. Merci aussi à monsieur très puissant, très humble, Kenny West, garçon de la ville, Lorenzo Kinza, Europe, Afrique, et comment Kaka Eloko Moko, hein, pour clore, un monsieur très humble, très calme. Levé c'était ba garçon l'Inde depuis Istanbul. Merci mon ami pour 25 kilos ça qui m'a plaisir. Guissot le fond la caméra, bah, dans mon invité spécial dans votre émission et pour pour la toute première fois reçoit cette dame Carmel Odia. Bonjour Carmel Odia. Bonne santé Carmel Odia. Vraiment tout raté avant hier plutôt notre rendez-vous makambo ezalaki ebele ebele Odia. Vraiment aujourd'hui to récupérer, on va récupérer aussi ma question qui m'a dit tobongisi yango mpena mpona bi Carmel Odia omeka koéclaircir bato na rumeur na actualité babi yo ozala mwa bato osola na presse mingi ozala azala na bato ebele bato balingi bayoka mwa makambo sur les réseaux sociaux na manière ya Carmel Odia dans notre émission. Il faut oza disponible ko répondre na baquestion na biso nyonso ate kozala ya moko tuba mais oza moto oyebi comment kogérer biso. Bah, merci, ouais. Ouais. Merci beaucoup à l'ami, c'est mon père, papa Louis Kelos, garçon complet. Merci beaucoup. Merci beaucoup Kiala, mon papa social est le numéro 1. Merci beaucoup Gladys Kiala, mon assotabaki, la boss de boss. Merci beaucoup madame Audrey Kiala, maman sociale de moi-même. Merci beaucoup la famille Kiala. Merci na Willy Michel Mouka. Merci na chancel Ndemba Denis. Yanga moko depuis mon sisi soki tengoki na onya koza mama koza sama star. Dieu merci mbokani ya Marlène Kesa balobi millionnaire en culotte Oscar Maritou kuna na Chine côté moko na ba Cédric Makambo ba triple triple joueur patron vie na ngai Jean-Claude Samila Kudu maître te kokana nyonso. Merci pour tout ça beaucoup top modèle et balobi madame akokana nyonso balobi hélas madame Edith madame bovana bino kimi bozana bino poser eloko mwa mabe eza wana te Carmel oyo aza wana naza juste na lobaka ba vérité nga na finga na nga ba Vraiment. Nga na loba ba vérité. Merci ya Noëlla mwasi ya Pa Fiston, maman Andrea, merci beaucoup, mes condoléances, ma bino Pamela, bon, moi ça bosse merci, merci na bato balingaka Carmel Odia, Vilanga, Vilanga, Roger Bati, de mauvais de merci. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, lui c'est Carmel Odia, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, dans un moko ya micro, René Makondele. Vraiment. Ah. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes en direct sur Congo Victor. Allez-y comprendre, elle c'est Carmel Odia. Allez-y comprendre, dans un moto à micro, dans ce PC quand non sur PC en tam, allez-y comprendre, ndaki nango, et ça, comme ça en micro quoi. Carmel Odia. Vraiment l'actualité dominée, oza moto oyo moko ya biso oyo contrôlera YouTube, tu es parmi des chroniqueurs oyo basa na kombo na Congo par rapport ya musala osalaka bien savoir faire na yo. L'actualité dominée pour ne pas être trop loin gauche droite, vous le savez, réconciliation et salami ya Carine Mokonzi na équipe nationale oyo il y avait un temps oyo les gars qui il y avait des guerres oyo il y avait des polémiques, il y a des gens oyo mususu ben site salé ekoti na ba famille et cette fois-ci to la to la muki to moni Carine Mokonzi a publié na page na ye les saints dans le veine, réconciliation et salami, on a un mot par rapport à ça, Carmel Odia. Ouais, en fait, on a le bac et le mot. Ah ouais. Tout ça, on a pas mis le papa, maman, Ah ouais. Ah ouais. Et voilà, tant que babé bana en tout cas blessé na makasi. Makasi. En tout cas blessé na bakota tina ba point moko boye. Oh mutu abota kate ba lobi, oh mutu azobota bota mwana tata ba lobi, oh kuna boye ba finga ba lobaka tellement ya mabe. Nga na lelo mora ke bo finga ni c'est comme la point mère maman. La mère ouais. Parce que là-bas aussi il y a des gens ba finga ba maman aussi. Si si si, en tout cas na ndenga ba bite so na kota lu finga ba maman ko parce que aza maman aboti na passe akolisi na passe atiki nga na passe tina ko mwa luka lelo vi na nga sans maman nga na sa so 100 francs na luka maman nga na lelaka et soki moto afingi ngai vraiment tout ça problème parce que bango bafinga mana ba genre wana trop na boy te ke ba solo la mais il faut ba ka sage sage balobaka terme moko nzoka bosa na moto abomi comprendre et na solo ka on a janvier si janvier omoni tala lelo na saka bino ke na ndenga mabete bolimbisaka Karine aza respect koleka bino nyonso nayebisaka bango on a sala bémission na nga na lobaka bomoni berere on a sans terrain loba pesa no tala tant que vision Karine se comporte nayebi Karine tam soko koleka bango nyonso nde bavanda voilà nayebisaka bango ke Karine aleka bino tuna mayele Karine oyeba ndenge obenda bino mais alors bozanga bilo mo bolobana eza mabe na benga janvier na obanga te sona na wana sa moto nga ba tuba ba janvier zanga o mami oyebi kamba monde ekendaka na bokenda nango siko mabe bokota na ba point moko boye ke na ba vie privée ya bato et alors bobebisa ba CV ya bato mosusu ya na famille mosusu peut-être ke baolinga yo sokota ah wana mwana mo mabe tobongisa ba CV te bofinga na mabe et alors boyebaka ndenge nyonso bovandi bogarda za ba secret mosusu babiso mpe toza na bato basala biso mabe Mabe, ouais. biso mais na na ta ozongisele mabe. mabe wana te. Babina vie, soki moto asala mabe, faut ozongisela ata bolamu, kanisa ata bolamu. Tout à fait. Bango nyonso na babosana babolamu, parce que babiloko nyonso mpe esalamaka. Motu nangi Karine mpe ezaka lokwa afutaka makambo, parce que ye mpe alelisa bato. Et voilà, eza mpona bato oyo alelisa, asenga bango mpe pardon, basala nini, balimbisana. Mais kosolola na bango ndeti nga nabangaka motu tina bavérité te, eza eloko moko ke basali mpo mokili emona, mais bakozalaka lisusu te nde bazalaka. Amour vraiment ezala nango te. Parce que bayebani, bayebi ke yo oza mabe, oyo kuna aza mabe, oyo aza malamu, oyo aza mabe, parce que basecret babombaka, babimisa. Ntango bazalaka ensemble. Baza susu bato te, basala yango kaka bien. Kali toza bana Nzambe, faut tolimbisana. Mosu 2021 mpe mpona makambo eke lisusu bien. Mais ndenge vraiment bazalaka, baliana bazala nango, je pense pas. So je pense pas. Tu penses pas. Dans tout ça, quelle lecture okosala na oyo nyonso toyebi lelo? Tolamuka boye, babileke cu moto abande kosala appel wana esene suite, parce que basololi mpe l'équipe est bien wana. Bah, en fait, soki Leketchou pasala yango, c'est pas un problème. Po garçon Leketchou aza garçon de problème te. Ah ouais. Leketchou alobaka, mais aza moto ya problème te. Problème te. Nga na sona Leketchou, nasololaka na nene ya baza bato ya Karine, surtout nene ya moto ya Karine. Voilà, soki asalaki yango par rapport amoniki bandenge baza bango moloba eza mabe, mais bakozala nde bazalaka te, nayebisako même nene. Bakozala nde bazalaka te, parce que Karine ablessa bango, bango mpe bablessa Karine. T'imagines, babisana biloko basaliki bamakila solo. Banganga babotaka te, oyo kuna mwana tata mama abota mwana tika. Okotabima na edingo akanga ye makambo. Simbisa yo sida wadola, asala émission, boyoka. Ah ouais, toyoka yango aussi, c'est sûr. Ouais. Ta biloko ebima jali so baswala kuna, aloba jali so matrice nini, abota mwana mwana tata, bana ngo mpe babota ya malonga te. Jali mpe azongisela ye matrice ezwaka zemi te, matrice zei zei. En tout cas, jali banani, comment ba barenie abili ekuta beta bango badada. T'imagines, bakenda na biloko moko ya mabe, bapamela sekula, parce que baza na biloko bafingana ya na okosa te, baza bato. Ba bato bana kati ya mitema. Voilà, eza nango mabe te nde basololi, mais faut bazalaka sage. Nde eloko nayebisaka bango, oyo nasolola na bango, bozalaka sage. Eloko moko mpe boyeba kobomba basecret. Basecret. Wana eloko mosusu bokoloba, eloko mosusu bokoloba te. Mpe yanga mpe na moto ablesanga mpe na Si, si. mokili, mais natikala ozonzela bango asalaka te. Babi na biso mosa mokombe kati te. Kanisa bolamu mosala. Kosala na babolamu, kosala na mpe bamabe ebele. Est-ce que oyo bobimisana esika na bayoutube? Esika na bayoutube. Oyebake moto abimi apesa nkombo ya Karine Mabole, c'est Joel Show. Joel Show. Kasi kotilelo ezonga. Ezongaka. Kasi koyemisana bazongisa yango Joel. T'imagines? Yebisanga ata baembrase na Karine naye, nayebi kaka nkombo ekanga. Ekanga mokili. Ndenge apesanga yango. Ye moto apesa yango, me bazalaka na façon, bazalaka na ntango mabe ye. Wana te, nini Mabole eza no Karine basolola na Joel Show te. Oh, ezala bongo. Voilà, wana basolola na Karine te. Comprendre eloko yango nde ezali. Ayebi ke misi to abe pafani babi moto alingo abebiselanga te, abiki na na moto. Na moto ya sida, ouais. Ça fait très mal. Kosa biso na biso, mais conseil soki okosa, c'est bien nde basololi, toza bana Nzambe, mais tokobosa mpo moto alimbisaka nyonso, abosana, ezaka Nzambe. À part Nzambe, ya na moto moko te oyo koyona alimbisa na kokanisa so lokuta. Biso tu tokolimbisa, tokokanisa kaka ke moto asalanga mabe, oza su na ye bende ozalaka te. C'est bien bazala même fait, bazalaka sage bango tu. Mwana malamu aza te, mwana mabe mpe aza te. Bango tu baa mabe, parce que basala na mabe, basala mpe babolamu. Babolamu. Ya alors ntoka bakozonga bakaka nde mpe basecret bo bamakambo mpo ezala bien. Quand même, dans tout ça, est-ce que okopense na mele ozala na nyonso oyo eleka nde bafinga na bayebongisa, cette fois-ci basali réconcilier, Caramel aposte yango, ezalaka vraiment nini ekopusa ezala ndenge ezala no? Totomona lelo vie ya YouTube, kofingana nde ekoma, bango bakoma bazalaka ensemble, mais basali réconciliation. Toye omona tolamuki na ntongo moko boye o frère na biso wana na botanga nkombo na ye, basonnage na sœur na biso Afrique du Sud, Jael Show, ekomi o Karine Mokonzi, frère na biso Charlie Mobutu akufaka après avoir na parlé, oui, juste pas juste toi fermé na biso yango, mais donc to Martin to, parce que ça fait mal, bato ebele esala bango passé moko abimisi so eloko wana ba Charlie Mobutu, ça fait très mal, ouais. Babiso batala team nde toyebi Charlie Mobutu baobimisa biloko ya bongo, alors famille ya Ya Charlie Mobutu. Charlie nde baoza. Ça fait très mal, ouais. Mais je pense pas que bato papa osanga na makilamu eyi makilamu apesi combien d'années? Eh oui, mais déjà, hein, j'ai eu des années vraiment. En tout cas, mpona wana nakokotela bango te, te, mais je pense pas omoni soki ezalaki eloko wana. Eza na bato bazoloba mpenaki, oui, quand il sortait pas Karine eloko wana eke mpo ya nini? Jali so asalaka direct moko boye, alobi ke tobebana ese makambo baposte, tolobango elobango bafaçon mosusu mpe omoni babebana bango na badimension kofinga na mabe. So ezalaka eloko wana ke baboma moto yanga, babisango kala. C'est vrai. Babisango kala, mais ya kozonga na wana, c'est sûr, soit kozala motu moko asaliki bazonga to elongo moko boye, to motu moko boye, to boss moko boye, to elongo moko boye. Eza na se wana. Mais soki ya koboma, kobiki babimisani. Wana mpe nge ebima nango kutu. Voilà, mpona wana. Mpona adéstabiliser moninga kaka. Tu penses pas vraiment? Epema na kimia. Soki bango basololi, nalobi yango bien, c'est sûr eza na Ya moto aza na nsima nalingi aréconcilier bango pour que esala mwa. Ozo comprendre? Voilà, à part ça, malgré basololi, mais baza te kaka nde bazalaki. Nde bazalaki mwa bantestin mwa mike mike eza na oka na kati ya mitema. Voilà, mesdames et messieurs, allez comprendre. Lui, c'est Carmel Odia. Vraiment, aza na manière na lobaka, il parle avec la vérité, il parle aussi avec le cœur pour qu'ezala ouvert na ye. Carmel Odia, après wana totali toujours na mamota Janvier. Janvier afinga Karine, mamoto abialala na Karine, alia na Karine, mais lelo oyo Janvier akolakisa bato ke azonga ye na Karine Mokonzi, atiki oyo nyonso atikaki, azonga na Karine Mokonzi, azonga kuta, azonga na ndenge batiti na bango ezalaka bacharge oyo banini, bato mosusu bazoboya ye. Janvier na sololi na Karine te, mais bayebisaki Karine alimbisa Janvier. Pour te dire la vérité, Donc, ouais. nga azala na entourage bato bazala. Mais Janvier azoloba sa bemisala. Nabenga Janvier, aza mwana nga. Nasolani na biso, omoni, omoni babiloko nde ezalaka, que ce soit Karine yango mpasa mabe to ke tozo, mais bolamu Janvier toyebana, ça c'est Karine. C'est grâce à Karine. Poto ba vérité. Ouais, là, c'est nga nayeba na ndenge na nga epai Isaac par terre, nga nayeba ye Janvier kuta bloke nga na mwasa Isaac po naye kozwa nanga bilo batindela nga nayese naza mwasa Isaac te. Atuna mpe Isaac, Isaac abi te mutu nanga boye Janvier mbundu oyebi kana eza mare mare nabi naza mwasa mutu wana te na yolo atemu. Et après bakoma na masa nanga Christelle Kabi ya momutu Janvier sali. Après, pour te dire la vérité, mutu abimisi Janvier, c'est Karine Mokonzi. Là, c'est vrai. Po tobangaka te, tobaba vérité mpe eza ya Nzambe. Mpe ya Nzambe. Oyo eza vérité, etika la vérité. Tobangaka bato te. Nayebisi nga bi mwana omoni ke soso mabe ya mutu kanisa tanda mabolamu. Belo mosala lobo, c'est important. Osaliri ye mpona ndenge mabe. Ndenge mabe. Comprendre okarine vraiment akalikela bajanvier ebele te. Anobeta mwa biloko moko Bakara. kaka bafiti fe na bastati na bacharge na ye. Bato okangi na se charge na bango so bajache. Basintia. Christian Badol, Chocolat, ouais. Mais janvier vraiment Karine akalikela. Voilà, c'est vrai. Amoni kwa mwana na ye anola mbele tutu. Mama ezala nango bamisa mpe bafinga na bazonga na jibe na bikolo na biloko wana te. Mais faut yoka so loso ozonga na Karine, Karine opesa yo confiance. Non, là, je pense pas. Et alors faut tozala na basecret. Ba secret. Quels que soient les problèmes aussi. Lisapi moko esokola elongi te molaka poti mutu mpe akozala problème, abengi yo janvier nini aza bona na problème, nakoya mon frère nde nanga bona na problème, maokoka te. Toza bato, mais bino so moto ayebisi bino likambo toka ya koswana ebandi. Yango nde obimisa o yango mofinga. Omoni ke nga nazalaka hypocrite na vie. Voilà. Nga bamasa na nga babenganga hypocrite parce que na garda omoni vie privé na nga. Garde moi secret. Nalinga te, faut kozala hypocrite parce que monde alelo ekomi kaka so moninga alelelo 100 francs to alelelo bodi. Obeti no lisolo. Mbala moko okebete alongba kuna. Asengi nga bodi. Bodi azongisa. Le mal des Congolais. Ouais. Nga omoni nga na ndako nanga nafanda, nakoma travailler trop. Nga masa moto discute alongba kuna ofanda na ndako ete mosala kotambola tambola na bandako ya bato, ça choquant. Natambolaka parce que nalingi bamasa na nga, mais nga aza mpe chez nga. Comprendre? Naza epa na ngai, eza mpe akuna fana fana nga moko moko fana moko estressa. Stress ça moi. Mais soka discussion na tout ce qu'on pense ekiki naliaka epano nolate. C'est un problème. Olingo abimisa ngo. Voilà, alors faut toyebana malgré bazonga nini bazonga nde bazalaki te. Ya l'amour eza c'est ça. Bazonga nini bazalaki te. Mais dans tout ça, les gens traitent Janvier aleki na mwa passe difficulté trop, akoki te yango nazonga kende mpona mala chaîne mona mama défenseur batinda yango bala papa fonctionnement. Mais eza mpe na bato mosusu so janvier azongani na bango neti bamireille weto, je pense pas que akokabela so janvier. Pour te dire la vérité, je pense pas akokabela so janvier. Parce que azokota koto, azobima koto, mwa marque ya confiance aussi, ouais. Bakopesa so janvier te ta père eza na bato mosusu ti bakokota sa mabe basosa Karine, eza mpe Karine ti akota sa mabe bakosaka mpe. Basosa bango te parce que la Chine bazoboya na bango Janvier ata Karine tu elbana. Bon, en fait, la Chine so baboyi Ba autorité. Parce que mpo nini Karine pafinga bafabrigas parce que oyebi Karine afinga Fabrigas ntina bafamille na ye lelo so tokoboka motsopi, c'est grâce à nani? Karine Mokonzi. Mais Fabrigas alimbisa ye. Mais bazala mpe na relation sotini bazali na comme auparavant. Lelo Karine akoma poste Fabrigas. Fabrigas asala joyeux anniversaire ya Karine Mokonzi, t'imagines ça? Lokwa badimina mpe bagrâce te, eshoka grâce te. Eshoka grâce te par rapport à makambo to elekaki bango mbena. Là, c'est vrai. Ah ouais. Po abengaka ye mama. Wana mona. Rappel odia. Ah ouais, esalaka pasi, ouais. Amona lokwa leader na ye adimie ye, akumisi motu moko boye oyo babundaka mpo na ye. Mpo na ye. Karine afingi Fabrigas tosala bagete. Osali esu video anniversaire. Asouffri milimo ya bato, mais namoni mpe Nzambe asungi ye, namoni akomi mpe bodo eza moni ke eza na litomba. Eza na litomba te, ouais. Etele toujours Bamalheur, baguerre aussi ebele, ouais. Voilà, ayo comprendre C'est que pas eza nango na litomba te, eportele toujours bonne malheur. Malheur, ouais. Batia na ye na se, voilà. Voilà, mesdames et messieurs, tokangi parenthèse wana parce qu'on peut pas rentrer sans pourtant tout l'actualité, la réconciliation à Karine Mokonzi la Baronne, mesdames et messieurs. Carmel Odia, tokosa biso koto culture et la musique. Depuis le 18 ti sikoyo toyebi baalbum ebimi ya Héritier, apesi biso mi ange mi de bon Ferre Gola, apesa biso générique ya okoyoka eloko Fally Ipupa tokos te. Tolai tolamuki boye, polémique entre encore Fally Ipupa oyo toyebi ezalaka déjà par rapport à logo. Fally Ipupa apesi biso logo ya bawarrior, un bon matin aussi Ferre Gola apesi biso logo ya bagaulois. Polémique nana abandaki yango tant que yo chroniqueuse alire ezokende na entre Fally encore Fally na Koffi Olomide. Basalaka baguerre na bango oyo eportelaka bango bonheur. Ya baoyo eporte te. Zela eportela bango vraiment bonheur. Bazo bandako basala bague ebele lo bana bato baza na baÉtats-Unis, bana baCanada kuna na mboka bato ya gege gege gezon opesa sango na toto la canadienne nalingaki ya trop. Balobi mwana moke na bambongo na ye 200 euros, c'est rien. Toto la canadienne, voilà. Oyo soki ekomi na tour na biso, ekomi kimotema mabe, père ngala. Motema mabe. Bamisa mboka na biso, naposela bino question oyo ntongo midi pokwa: eza na problème nini oyo bino boyokanaka te? Mpona Na mosusu basi na baproducteur. Siko na basi wana nyonso, moto akitisa miel aza te. Ocomprendre? Moto akitisa miel aza te. Siko omoni mpona père, tala banigéria na baaméricain. Bana mwa amour. Amour, musique na bango akendaka toujours. Là, c'est vrai. Ya biso ka rando na barando na baproblème. Totalement. Problème yango nini? C'est Ferre Gola aza na côté na ye, aza na mwasi na ye, aza na bana na ye na mituka na ye. Fally mpo badadi mpe aza na mwasi na ye na nana ketchup ema musique esali mwasi na bana na mituka na ye. Héritier batanda mpe bato tout, mais na comprenaka te bapolémique osiko esalama ya mabe. Ya mabe, ya mabe, ya mabe. Tomona moment lelo nde toza boya, c'est Fally mpo Héritier Watana. Balingi vérité te. Tokende to comment on va parler, les gens ne veulent pas la vérité. Hypocrisie. Fally azopesaka biso devoir ya koloba makambo na ye. Ah ouais. Par rapport à savoir faire, comment fait-il de travailler aussi, ouais. Nga na mona Héritier. Moi, c'est pas après Fally, c'est Héritier. Tu es trop clair au l'accent, nos préférences na yo ata bato bango juge. Petit nanga Debora Kifuta ngato nga mpe namona bino na abuto. En fait, naza mona bamusicien tout mpongo nasola bamusicien tout bien. Na moment bapréférence na yo aussi, ouais. Naza na bavérité. Omoni na moment lelo nde toza boye, Ah ouais. devoir Fally apesa biso po toloba makambo na ye. Fally asala makambo boye ta po tosala badevoir, tolobela makambo na ye. Siko so nalobi boye, nini obake nga na moto afali ata biso na moto afali esa pa moto. Mais naloba vérité, nga naza neutre, naza teke mpona ngaki te. Tozobala bato baosala mosala malamu. Osala mosala malamu, ouais. Pourquoi mpo tobetela Héritier Watana me maboko na générique? Toyebaka générique wana. Nde Simba vraiment. Générique Héritier. Cette fois-ci, c'est bon. Non, c'est bon. Ekangi bagénérique tout. Là, c'est vrai. On a mérité déjà, les gars. Balingaka na yo. Maboko banki motema ma Rachel Afuza matete ndai, ocomprendre? Ouais. Héritier tokala na kala ezaka Ferre bano tambola na Fally. Na Fally, là c'est vrai. Mais lelo po toloba vérité, Nde comparaison ekomi moi mi Héritier moi Watana passé. Ouais. Fally Ipupa, papa Fally osama faut toloba vérité. Fally akolata eloko moko eza nango na sens te. Omonike ba mibali tout. Alati, c'est ça. C'est ça, c'est c'est ça la, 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 grand- le grandeur d'un artiste, ouais. Ah ouais, le grandeur. Non, là, là c'est vrai, toko toko boya te, toko boya te. Là, c'est vrai. Siko posu tolobi bongo, tokosi. Ok, eza yango vérité ya pe vrai. Yo yebi teke mibasi ebele bango rêve ke bajanga mibasi mibali mo basa bambebo rose bamisi elala lokwa Héritier Watana beyebi yango te. Là, c'est vrai. Ese oyebi ke na Kinshasa na biso na ndenge mabe te, na solola na bato bamusicien tout, ese oyebi ke na bamusicien wana mibale baza na bafanatike ebele koleka c'est Héritier Watana begoka la kuluka efali bana bafani bafani na bango oyo batia baka manger mpo Mpo na bango. Siko surtout wana bavérité eza kofinga te, eza juste vérité. Ferre, c'est meilleur. Nga mpa na nga nalobaka Ferre aza meilleur chanteur ya nga kuna koloba monde entier, mais ta mosusu makambo eza te. Makambo neti nini eza mwa clair? Qu'est-ce ya makambo? Soki azwi makambo Héritier Watanabe, soki azwi makambo afali oleka bango tout. Ofere ayembaka totia baventure. Quand tu dis makambo, makambo ni Ferre makambo ozanga wana bilo nzoto te. Ah, Bilo ya yango nde Ferre ozanga. Eza te bilo ya nzoto, eza te. So Ferre Gola azwi bilo ya nzoto wana na Héritier na Fally bosele. Donc biloko ya nzoto ofali na énergie Soki bazala. azwi babiloko wana ebi Fally na Héritier basala babiloko moko boye. Père naoyeba ti soso. Te, na comprendre nga na nde bato bata biso bacomprendre sikoyo na biloko wana. Eza mokili mwa makila mwa osanti mpe na puissance artiste ecircule là, c'est Ana makambo Fally comprendre ke bana basi mpo balinganga fasa eloko moko. Si, Bana basi même un chant, ouais. Biso kuna sa komeka te. Apesa mwa romantisme moko boye. Mwana mwasi tu na basnap nomonaka batanzi bafala. Là, c'est vrai. Azokotisa basi naza biso kutu olinga kutu. Parce qu'on dit c'est la musique, basi so basoutenir artiste mingi ekendaka likolo. Akoma pote papa lui feta linga tanti moyembi na Dadju. Dadju. Ekanga Un coup. amour amour. Eh! Yo mpo lelango fort, Carmel Odia. Nazoyebisa, nakosasambla bokonakosa, nalobaki nalingaka amour amour te. Tala nzembo na bafitu, tala bato tu, eza devoir. Siko tala mpe bato tu no babeta nzembo tete ndai, tala sha wana na gombe na gombe. Ekende. Siko bato bazopesa biso devoir, toloba makambo na bango. Pourquoi tokoloba ngo te? Mayamba ese nazoloba mabe na États-Unis kuna, mayamba nazoloba mabe, oloba mabe te. So nalobi boseki, naza ofana. Archevêque Lobo, est-ce que li Carmel azoloba mabe? Azoloba mabe te. Nazoloba mabe, nazoloba mabe te, nazoloba vérité. Bazopesa biso. Rien que la vérité, voilà, c'est omoni vrai. même na bamol wana, so boke bovandi. Kimia mol. Fallait, là c'est vrai. Omoni Héritier, sikoyo na boîte kutu kolobaka te. Koloba te. Boîte kutu toloba te, toza ana na beau ventre, bima sikoyo nyango, tala musique nde ebeta. So basisi Fally, basisi Héritier, basisi Fally, basi, mais faut toloba bavérité. Ozopesa so devoir koloba makambo na bango, pourquoi po nini tokoloba te? Mais regarde, moi peut-être kobima ebeti, mais nde ezwaki vraiment temps ebele te. Sikoyo tozoba vérité, omoni, tosiliki na biso ka pasteur de l'Église, parce que aza mosali na Nzambe, akokota makambo oyo te mpo afingami na bafaçon. Bafaçon nyonso. Nalobi na ye vérité. Donc, yo pesi na pasteur de l'Église raison. Dès le début, malgré nalobela ye, mais dès le début nalebisaki ke ane na raison. Ah, Carmen. Mais ye aza mosali, aza makambo makambo te, parce que azwaki ba oyo aye amosali na Nzambe, po tokoka te baofinga ye na bandenge moko eza façon te, mais alobaki vérité. C'est Fally mpo Héritier Watanabe na momo oyo. Donc bato basupporte nde vérité ya pasteur te. Sikoyo tokende tosoma po toloba vérité, bazopesa biso devoir ya koloba makambo na bango. À travers misala oyo baosala. Voilà, sikoyo papa yebisa. Vraiment. Fi nyonso na telefone oyokaka Fally, oyoka Héritier. Mais tu peux dire quoi des gens qui disent faire soki ezozala ndenge ezala te, parce que eza bureau, esala mosala bien te? Mosusu eza babiro, kobanga te. Ah. Babona obanga babiro biso mpe la team mpe tozalaka na biro mwa mabe. Bo batali keke yango, oyebi te ke Héritier azalaka na bamoma moko boye mpe akomi kokwea, acomprendre ke bato bakomi kosalela baémission. Bato bakomi koloba mpona babiro. Héritier kosala bajete, aza na bafani basorte te. Ayo comprendre bibi, bafani bazalaka bongo, bafani so bamoni remarque, fo baloba. Baloba. Achange biro te. Yango mpe cette fois-ci bakomi koloba trop par rapport ya Ferre Gola, par rapport à bureau. Mais oui, soki entourage ya mabe, mais alongola. On commence aussi à citer le nom de gens qui ofo balongola. On commence aussi à citer omoni les mpe gens. nanga papi mboma nalobaka mayele na mayele so bakutani, baosala mayele zoba naso bapesi bakutani, baosala. Ndenge moko ke bon quelque part Moto ya aussi. chance na chance, bokutani, bosala chance moko, bato ya chance te, bosala eloko te. Vraiment. Voilà. Entourage soki eza besa ya bato ya mayele, bosala mosala kitoko. So bato bazoba baza, bosala mosala malamu te. Même na gouvernement, moni bato basala te, bato mayele so baza pembeni ya président. Yo oza zoba, okoza pembeni ya président. Babi marketing à faire travailler, on a cité même le nom de Tressier, Trésor Congolo, on ne fait rien dans le marketing, Mais il faut oui, revoir. te, wana to bozala bafinga te, eza vérité. Bato bazomona, eza bafani, eza jure te papa. Ndenge nalobaka ke na bacomédien nyonso nde nalinga bona ba Cardozo, aza fani na nga, nalingake mingi, nalingake mingi. Ntango mpo Asala Cardozo, Cardozo. Nomaka bakiyankine wana. Ntango alobi Cardozo aza na défaut moko ke alata biloko trop kato, eza jure. Ya vérité olobi. Ata bato basupportani ba vérité na yo te. C'est ça le problème, Carmel. Oza ba vérité moko babandaki, oui, ya bangala ya polele. Nga nafingaka te, nga naloba juste ba vérité. Bosolo. Nga nakobanga, nga nabangaka Nzambe apesanga mpe mana leta na respectaka esili motu to atika na kobanga yo te. Soki oza so fanatique ya Cardozo, moloba so ata bilamba kato abiso asepela mpe Sikoyo na napesi exemple, so basepeli te tele bango. Oh. Bon, so nazoba na Cardozo mpo aza na makambo yo, kasi nga nakoloba na bato bana bachoko to bato bana biloko te. Nazoba na Cardozo mpo aza na makambo, eza injure te, aza motu nanga, tosola na ye, akotala Carmel aloba na nge loko 300 alinga change po akendaka salon ata na semaine moko ke 3 fois asala basuki, mais c'est comme kama ma bilamba, eza injure te. Non, eza juste Sans vérité déclarer, aussi. même na baÉtats-Unis kuna babastaka américain. Na bacommentaire oyo baloba, oui, oui, oui. So po ani biso soki toloba na bango ekoma problème. Soki entourage eza mabe, oui, ye moko ayebi Ferre Gola kotala te, bato mpe baoloba trop. Yekoba trop. Osala oluka change mpo azala bien, Ferre ayembaka kitoko. Parce que baguerre oyo bakenda na wana, nayebaka te so ezala problème ndenge nini, nayebaka te so eza problème nini. Botika baguerre, bamisa mboka na biso, bozala soudé, defandaka bino nde biso tovoyageaka, toyoka baétranger babetema solo, oyoka bayesa biso ke bamisa mboka na bino bayokanaka te. Bayokanaka Eza te. soni, eloba ta deblique musique. Musique. Botikela biso bakisaso, babiloko ya buzoba buzoba oyo bosala oyo, bonginda bonginda na bafamille na bino na bana bino. Biso bafani mosusu toza na biso bapauvre. Parce que bolingo yango wana, makambo bamisa na kotaka ngo te, so babomana babomana bongo na babonga te. Ferre Gola bi retourne après baproduction ya Côte d'Ivoire, azonga astructure bureau. Ekozala kitoko. En tout cas tokozala mpe ka mpona kosoutenir ye, esi mabe te. Ya nanga Elise Lwambo, motema HP Lwambo, esi mabe te. Mais il y a des gens oyo basali sélection, baponi journaliste moko asala mosala bien kulutu na biso Charlie Post, babi akóma na marketing Te, ngai mpala nga na koboya te, vie nanga Charlie Prince pasala mosala malamu ndeti nga. Bato mpena basengi. Ndeti nga na préfère batia Charlie Prince wana, vie nanga. Ndeti nga nasalaka émission mona mabuma nayebisi ma pardon, na nani, Marc. Marc Arousse, ouais. Nabi Marc Arousse, mpona nini pa Ferre te? Ezalaka yo na Ferre. nde bobimaka bamisa ndo bayebanaka te. Pourquoi même na télé aussi? Eloko olobi wana, bato to batunaka ye moko azongisa bamisa so obimaka te pwana. Oye papa chéri, so Basuyibana misa na te, ye oh, nakenda kilo. concert, alobi bino boza sûr ke nga papa chéri nazwi mia nako botambusa tambusa bino, bino bobima na bandenge na bamisa babimaka te. Babimaka te. Misa faut créer mona maison, mais bamisa bando créer. Bando créer. Na maison même bamisa bazalaka na bekiri, erisa azalaka na ekiri na ye, le mogar ekiri na ye, miel ekiri na ye, lobeso ekiri na ye, nani, Fabrigas mo ekiri na ye. Et ça, la force ya orchestre. Force wana toswanaka, tobundaka, osa yanga wana kitoko. Mais cette fois-ci on dit eza te, hein. Eza nango te, bamisa bakoma charisme. Bamisa ya toro. Bamisa baza biloko apa baleader na bango, ozotala misa mo boyokela ye kuna mawa, misa ozosenga ata mosu desa boso boso créé te, misa acréaka basi moko awa basi Si, si, moko c'est ça. basoutenir yo. Ah ouais. Mwasi mo elo mo basket, mwasi mo Ah elo ouais. mo Mo t-shirt. Zara bakesa Nike, bacréé te wana parce que baleader na bango bacréele bango, baleader na bango banyoka. Baleader bakomi na bango kose réseau, parfois bazwi badéception mpe trop. Baza mpe na raison, bokotala nga nakobanga koloba bonga, nakobanga koloba, bamikre basala yanga bango. Alors babisa mboka na biso, tosenga mboka bosa songe, boti kosala biso makambo, bosala biso musique, tozala fier na bino. Bowelelaka nini? E bakonza mboka batela biso likambo oyo, bamisa mboka na biso bowelelaka nini? Tolingaka bino mingi, bosala biso mosala malamu mpo ezala bien. Omoni eza bamise mosusu abandi générique nde banda na titre tina générique kofinga moninga na moninga. Bakrika ya mbwakela. Oyebisanga ye porte nini? Yo ozaka na cri ya kofingaka moto, kofingaka moto ntina suka po eporte nini? Dis-moi, po eporte nini? Carmen, toyeka koto na mona biso bachroniqueur, bachroniqueuse, tokomoyeba te kozala attaché de presse, différence nango ozoyeba na susu tele. Tokomona bapréférence ya bandeko na biso po totanga mwa bakombo, parce que bato bayebi na bango, frère na biso Frank Steman, Keni mpe nde bazalaka na Fally po mona baosala émission, baosala ndeti ko-sous-estimer l'artiste de Ferre Gola. Mais Ferre Gola babi, c'est comme ça, sozanga mwa bajournaliste mpe ya bongo. Te, oui, frère aza na bato ya bongo te mpo loba bien ebeka masanga mayamba mama Gucci. Frère aza na basoldat po toloba sele moto abundela affaire ezaka Marka na vie na biso Charlie Prince. Nasali mwa moke moko atomboli mpe azoyele boka de la presse mpe azokomi moko atomboli likolo oyo sikoyo ezalaka babaso bakomi komenace trop mpona mambo affaire. Voilà. Bapesi ye confiance. Faut apesa ye confiance mpo na kosi oyo te, le bogard de la prince aosala mosala. Aosala mosala. Sikoyo nani, Ferre Gola bongi bato lokola le bogard de la presse aza vrai soldat. Soldat. Nde biso tozalaka basoldat héritier, nyonso na tozalaka bavrai soldat na maison mère okamake oui oyo vraiment ya moto. Mais ce que allure on voit les choses, système on les a apporté quoi na baorchestre na biso? Bon, en fait, papa, place nyonso foza na bato babundela kopesa force, mais eza na ndenge mwa mabe te. Ya mabe te. Omoni mpe bakena nde bamona bango bamakambo mosusu basala yango kaka eza po TV, mais bon, je pense pas que fe nani prince akofinga nani. Ken. Ken akofinga Ferre Gola, je pense pas. Eza monde ya musique siko basala yango na ndenge mwa mabe, eza kena ndenge te. Ah ouais. Tanda esankaka lelo abonga na vie. Ah, ah. Comprendre? Grâce à l'Europe de la forêt. Ezokende na babiloko mo badélire mo mebokeno baniveau. Azwi mpe vie na ye juste mpona grâce. Tala sikoyo nani nani Sankara ndaki nani héritier na aluka lisheti na kokata mote lisheti. Tala sikoyo ntango bazongana te makambo, tala sikoyo Sankara ndako mona oyo nga asimba lisheti nanga na ndo aluka sope nyama nini ngo na kokata wana. Ah ouais. Barando eporte eloko te, ezoporte toujours malheur. Siko mpona nini nesinga kotunde babomana? Babomana. Babomana baomelia bamisa, babomana na bino. Motu mpo aza na baavion aza te, motu mpo na baimmeuble milai bo ata 10 5 aza te, babomana. Na bareproche tu basali Ferre Gola kota bureau, bapréciser Charles Prince a remplacé kota ya marketing Ferre Gola. S'il faut ajouter moi presse pour ça permettre na moi communication, toi tu le confirmes vraiment? Na préféré ka Charles Prince. Charles Prince, hein? Avant na pena vena silence compte avant na marketing wana. Na ye na makambo tu omonaki makambo wana. Makambo pene esimba. Esimba. Batombola Ferre vo eza bien, mais ezanga mama mike. Nayebi so Ferre ayembaka, nayebi te, ta bolimbisa ngai, nayebi te motu na koyemba lokwa Ferre Gola eya lokola Tachana na babana basi tu bana Kinshasa. Oloba yango trop, hein? Nga na komona bakutu Tachana komoleka na Cindy Le Cœur. Ah, tika boye koka Carmel, ah. Tozoloba, tozobanga nde bato nde baza. Ah. Cindy nano nga na fanatique ya Cindy, omoni Cindy. Ah. Cindy ayembaka siko, Cindy alelo koma koyemba, amonana ve Rambo. Nde Rambo, hein? Moto ya Prince Bakali voix. Ah. Loko azomela voix. Amela voix. Na kala ndo bimisa Cindy ye soki omona biloko ya ve Rambo, Tachana ayembaka kosa bajete. Nayebi Tatiana position. Okomponaka Tachana ayembaka, naza na makila wana, Tachana sabeta concert wana. Baproduction mpena boye ezala, mais Cindy soki abeta baproduction grâce à Koffi Olomide no ya Rambo, tu vois, avantage aussi. Tachana azoyemba na biso, Tachana tala mwa mosala aza démon, nga mpa nanga namona eleki bachanteuse tout ya biso ya Kinshasa awa. Ah, mais faut contrôler bato ntango bato osangisa bamatch la mwana mbila beno, faut préciser. Mais quand tu as dit tout, tout c'est tout. Donc bafille tout batikali Tatiana. Nalobi oyo tufi tu ayemba na Kinshasa Ba Claudia, ba banani tout tout. Nazobanga to nazoloba boye ozomona te ke nga nazoloba vérité, nazobanga siko na makambo siko Rebo aleki Tatiana. Ah. Siko omoni makambo, okamwe lisusu, okamwe. Une différence makambo koyemba makambo Tatiana nini yebi oyo koyemba Tatiana aza na azali. makila wana te. Loba masalanga manya manyango makila na eza te. Lorasu makila na eza te. To Rebo aza na makambo wana. Nora Kalonge siko Rebo aza na makambo, ata biloko azobetaka mwana akosala bajete. Awa. Azosala siko Tatiana aleki ye na koyemba makambo tu. Siko su Tatiana siko sosi makambo ya Rebo akei. Ok. Donc, si je comprends bien, Tatiana a fait banit ndenge moko. Tatiana azolalaka eloba ata masala ngai tala grâce te baza te, grâce te bokuta bato aloba bongo te. Mani mani abi odia tokotika so mekomba Tatiana ngo te, parce que makambo tozoloba so aza moto angaka ayoka, alinga abouge, alinga osala basalaka nete. Asalaka te. Moko oluka ye mpe, non? Oyo idée, non? Nakomela abetanga vie. Ah. Bato tuna, bato tu bakomela bato vie. Tatiana ata moko acoustique mo, ata concert mo sabeta. Live ma baza moni boko sanse koyemba bo moko. Nzambe apesi yo voix, apesi yo mayele, apesi yo Na mwana na aspect. Ah, kitoko te. Tatiana aza kitoko. Ah, soki sikoyo obi Tatiana aza gisolo ye. Mwana mwana omona te ya. Ah, ya, ya. Ya Carmel. Poni mpona nini bino bolinga boloba bavérité te? Aza na physique pene ya chanteuse, corpulence wana nde bosalaka boye nde ti oza boye mpe. Nalobi, oza na défaut moko na Hein? babele na bino bolinga bato baloba bino bavérité te. Tatiana aza kitoko. Aza kitoko te. Kitoko maquillage, make up siko. Ah, kitoko ya make up pe, ah, ok. Atalanga nde naza boye, natie poudre na bien mpo makambo omoni moto akomona nga alobi ke Carmen na C'est faux de Tintin nde na omona. Omoki elongi ngasa mafuta eza juste parfait. Non, là, toujours- Tala ozomona ke Non. même na batache Non. na bapoini nanga eza naza moto ya maquillage siko so natie make up wana. Tout à l'heure, soki kozala mosu mpe elongwe nde. Nous sommes en direct sur Congo Vita, mesdames et messieurs. Quand même, Odia, aza na bota tie faux de tête tout. So ezalaki po de te ngo. Eza ya solo. Omoni Mika pembe. Dotino ka puta pembe. Mesdames et messieurs, nous sommes en direct sur Congo Victoria. Bato ba beauté ya ba faux de tête. Là, c'est vrai. Make-up te. Make-up. Bafe ebele ba bafe make-up. Ebakisa mpe beauté, hein. Ebakisaka siko so natie make-up tani naza natie make-up eza. Et ça le sous bien. Merci. Siko Tatiana aza kitoko te po toloba vérité, tobanga te. Deya tia yango mingi, Alataka ouais. kitoko. Ouais. Ana nzembo kitoko. Ah, taille pas bien. Eh, ana taille na- ah, taille ya bite, taille bete azaka aza taille mais face ne ezala lokola mwa papala. Oh. Mais alataka bien makambo mpe kitoko. So yango fo ezala ndeni mpo yo ndima yango. Nzembo nini to na ondimeki aza kitoko? Te, ya kitoko nde obina na mambo ya nzoto. Te, mosusu aza ndeni nga na nanga moke. Ah. Moke nanga eza na mwa eloko miso ezalaka oza base mais nsima ebeti plat. Ok. Voilà. Ah, mais aza na baoyo, voilà, oza comprendre. Ok. Makila sikoyo sosi makila Rebo, comprendre, sosi makila Rebo ntango wana Rebo eloko azala Ouais. nde Tatiana sikoyo ayemba makasi boye. Mais chante Tatiana mpe ya nina nina nina, c'est bon. Mikolo wana, c'est bien fort. Na ndenge logique babi to vote basaka ye na Cindy. Batelemi na ndenge likolo vraiment. Tosala bajete, totika bafrançais, batelemi. Carmel Odia. Telemi boye. Ah, baza wana vraiment. Siko Cindy tellement vera bo aza na moto ya makambo. Apesaki mpe suma pouvoir oyo a likolo azala na se kaka. Ataka ataka mapa mpe etikala bongo. Oyo nde toza boye, toa na salle moko te nani nani abetele biso, toa na restaurant moko te kotatiana kosa babeta acoustique awapi. To mwa répétition moko Eza boye. kaka biloko na bimisaka bambamo siko mpona natunaka aza na marketing. C'est ça le problème, baartiste na biso balingi koyoka te. Produit Tatiana ko nazala mpa moto ya Fabrigas nayebaka te so babebana. Nde na relation ya la masse. Laurent babebana, hein? Nde namona alongwa na label ya Fabrice. Ya solo. Là, c'est vrai. Ah, soki alongo seki babebana mpa azala moto ya Parce que Fabrice mpe bande moko soutenir papa Ah, marketing. babebana mise baza na bango. Kabel oyo tokomo chuter na émission na biso. Koffi Olomide ati oyembela président biso chanson Ngesu, chanson ya tobenga yango ya propagande. Après chanson wana, communauté Brazzaville bakomi kofinga Koffi Olomide même babêtise par rapport parce que bango balingaki te Koffi Olomide ayembela président Sassou bana mposa président mosusu aremplacer. Tela nde mabe te, soki naloba soki nakosi na ye momonanga nzembo yango. Oyoki bango te, ah? Foto sote. Na nzela mpe lisolo mpe oyoki mpe Tuka nzambe alikolo na yo, yo moto oyebisinga. te ayembi nzembo, ayembi omoni te. Eza jour na omona oyokango bien. Obenga, voilà, so contre mpe YouTube omona mpe kutu ndeni. So nakoti so namoni na oyebi so bebe namonaki yango siko mwana lobongo te kuna. Guerre ya bapasteur, pasteur Marcelo atoteya biso, alobi église catholique eza église oyo bato vers l'enfer. Basala mpe basali droit de réponse. Tokende na na bapasteur, bapasteur afa bakoma bo bauta wapi? Bauta wapi? Na église catholique nabi nazalaka beaucoup de respect na bino basali na Nzambe. Nalingaka kodémarrer bino te mpo boza bato ya Nzambe, mais soki bozali bato ya Nzambe, totenga todémarrer babosali te na bino bosalaka papa. Tout le monde bauta na catholique. Non, là c'est vrai, babengo maison mère. Siko mpo ani kocritiquer, surtout nga kuna préféra catholique, bapasteur bokoma. Baescrocs bokoma koescroquer bato. So oza na mbongo te, pasteur oyamba toyebi. Là, c'est vrai. Soko na catholique, oza na mbongo, oza na mbongo. Oyamba yo. Sango sango oyamba. Oyamba yo. Ya tokolonga makambo bamisali na Nzambe. So tobandi yango mpona kodémarrer bango, bapasteur tout bokoki, bapasteur youtubeuse. So ndenge bino bakokota youtubeuse, bato bakomanquer bino na kiyoutubeuse. Mpona manquer bapasteur te, fo tokaka eloko yango. Toka eloko yango. Voilà. Ata bapasteur dense bango babenga bapasteur Baza warrior. bapasteur. Anini mpe nabenga pasteur warrior. Yebisanga pasteur mosali na Nzambe po azobanga Nzambe vraiment nabi bakolanda baexemple te, banoye masika te ndaki. Vraiment, vraiment, ça fait très mal, vraiment. Nalobi pasteur na biso Moïse Mbio moi te, bakotiaka na bétise ese boyokaki lisusu. Non. Siko mpona nini kaka? Abimisi mpe nzembo nde ebeti vraiment te. Mpona nini bango baosaka babétise kaka? Fo bato balobela bango. Balobela bango. To bakoloba o mosali na Nzambe ozosimba o amukama te, amukama te, aza te, aza moloba vérité. Alors bapasteur bomipesaka barespect na bafaçon moko boyezala bien po to bofinga catholique, bino to bouto ya catholique. Mais catholique ebimisi baéglise Ebele. ata bato bandenge na bango. Église eza na baécole, eza na bacompagnie, baarchidiocèse, donc baécole. Nazala na bakanda na bino bapasteur. Nga nakenda koluka pasteur moko bo mpe akoyebiki babwako yamaka mpo naza eloko te, mais moto azaka na mbongo bakotisa ye. Vraiment, allez-y comprendre. Koyebisa papa. Ça fait très mal, très mal, ça fait très mal. Bino fo Nzambe azikisa bino koleka po bino nde bosala masumu koleka biso. Dans tout ça oyo, Carmel, est ce que qui attend de la fête nde bamo te balobelaka? Ngai mbala ngai na fo masa na Christelle Modimi ndenge alobaka jete monono. Bino nde bo ete malusha ete nalingaka bino mingi. Cheche nkosi ya bakosi kuna na Turquie, babiba na Turquie na ya metro moni masa na Modimi balobaka Nzambe aboma nde biso tu, mutu moko tatikala. Tout atikala. Ndeti ngai nakomboka mpe Nzambe aboma biso tu. Sandra Modimi, madame, aboma biso tu, mutu moko tatikala po oyo tokomomono ekomi kindoki. Fale bapasteur basala biloko moko baza exemplaire mpo biso tolanda bango. Bapasteur bango oyana babuzoba, yebisaka ntango bozwaka na bayoutube, bosala babuzoba bongo mpo bato babando banoni, me bato bamanke kaka bino bando bano baminene. Bino boya basali na Nzambe, fo mipesa respect. Basoki kosalaka nini na YouTube? Vraiment. Po YouTube eza église te. YouTube soki mosali na Nzambe antuka okopengwa. Okopengwa. Moto akofingela o mama okokoka te, olingi Okolinga orépondre. répondre. Bino basali na Nzambe okoma koya YouTube mpona kosala nini? Bapropos teni na YouTube, basala Nzambe bazobanga même pas, Seke bazo se boye na bino réserve te. babese, boye na bino Yango ba- frère boye Patrice na- ayembeli bango bapasteur escalier. Nayeba ngo. Frère Patrice. Frère Patrice, ah, nanga obe musa tala frère Patrice Ngoyi musuku. Ah, yo vraiment moni yo ndenge oza na soki okufa na mboka, fo tona marché toyesa Nzambe alamusa. Alamusa o. Yo fo toyesa Très belle Nzambe chanson, je alamusa suivi yo. na émission ya Oza koluta biso Papi nga na Mboma oza escalier vrai mosali mpe na aexpliquer Nzambe. yango ndenge bapasteur oyo baza Soki yo baescalier. okufi, biso tokotelema, tokoyebisa Nzambe Alamusa Alamusa o. biso frère Patrice. Vraiment. Ah te. Pasteur escalier. Te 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 te, na biso nzembo wana. Suka na chanson. Ah, Nzambe apambola yo. Vraiment. Ya na olingi ya mozaka vraiment na yaya, Nzambe apambola yo. Quand tu as cité le nom du roi de la forêt, tout le monde chuté. Le roi de la forêt joint Zénith de Paris, un mot par rapport à ça? Eh, eza somo. Yebi te, ye moto makambo, ye moto akreaka bato tu baza idéologie epa na ye, erataka te. Elobaka Nzambe aso mwana maladi oyo. Ah ouais, eboma. Soki makambo maladi oyo eza nango te, Nzambe soki asungi akobetela ona kitoko. Boyebi ke wera babiloko abonga. Akataka te. Ye aza numéro 1 osala makambo wana et voilà. Quelle lecture kosala na Werrason par rapport lelo Werrason obimisa bana, wera nda ozala, wera bazobunda, ozala toujours kogarder nzoto, énergie, le roi de la forêt azonuna te, azokola mazaka mwa bien, azokola onuna te, bana bango bajeune mosusu bamonuna, le roi de la forêt. Yana wana azalaka na esengo nene babina. En tout cas bamisa mosusu babimisa bana bango te. Vraiment. Abimisi bana telema ebele, azalaka fier na mobenga wera motama mabe. Yoka aza motama te, wera aza motama na poso, azalaka motama balinga ofula bana. Vraiment. Tala lelo bana etu baza bien na ndenge mabe te. Moto ya moto abima na ndenge na quel bébé azala toujours. Azala toujours bien. Voilà, oyo nga nasengaka, Nzambe apambola ye, azala ndenge azala wana. Carmel Odia, question na tuna bato yebisa nga mpena tosola wana yo. Bato genre bato ebele na Paris, partout en Europe, esala bango mpasi mpona notre artiste moko oyo baleka na Wenge Musica Maison Mère, artiste na biso Lobeso. Natuni question, Lobeso akenda? Ndako basema oyesangaki akufa. Nabenga Prince Bakali, Prince Bakali oyo te aza so mpe na kena nayebi te. Papa, omoni babiloko yango. Ça fait mal. Yozoba, ça fait mal. Moto na vine ye mo moto aluki vine eza bongo, ça fait mal. Nga soki moto azosala mabe, vine eza mabe, nga ayokela bato bongo. Asala mabe nini? Parce que ye moko aza malheur ya vine ye. Ah. So akenda. Babi akendaka so bakota ba Uganda kuna. Nzambe asunge na Uganda. Voilà, mesdames et messieurs, lui c'est Carmel Odia. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous aimez cette émission, dites merci à notre équipe technique. Toute dernière question pour une émission, comme presque à la fin déjà. On est déjà presque à une heure, Carmel Odia. Votre mot de la fin, bah, programme Carmel Odia. Donc aza na ye, nga na otravaille na nga nde na otravaille boyebi ke nga na travaillaka, nga kotravaille na nga, nasala émission na nga mpona kofinga bato te, nga na lobaka. Juste la vérité, ouais. Et alors bavérité oyo bato mosusu ezobela. blessé bango, bon, moi je m'en fous. E blessé ba oyo nga na oloba eza juste la vérité. Naza nanga Carmel oyo naza wana, oyo amoni ke akobenga oyo mponga asala mingi banzonzing parole nonga. Banzonzing. Eza nanga mpe na chaîne nanga, mais nakendaka na nga mpe na banzonzing par rapport kano eza tosala mosala. Naza wana Carmel oyo, naza ya bato ebele, bato ebele balingaka ngai, bato ebele balelanga fort. Carmel oyo la fille papa, merci na bato nyonso basoutenir ngai. Déjà boyebi bakombo na moi natangaka. Merci beaucoup, vraiment nalingaka bino ya trop, boyebi kaka. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, dites merci, hein, à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci au Guy Solo et Presse TV pour l'excellence de travail, sans oublier le prof Oasimbi Machine en montage. Et merci aussi à vous, notre boss chief le vrai et le grand pétrolier Dallas, JB Kumalote, monsieur très très charismatique, très humble. Laissez-moi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent de partout, des gens qui sont là pour nous assister, pour nous soutenir. Merci à un monsieur très puissant, archevêque le Bobo, et un monsieur très puissant qui me suit depuis Istanbul. Merci aussi à mon vieux Odilon Mampouy, hein, boutique Exemple, la souverain. Merci aussi à un monsieur très puissant, le grand et le seul unique opérateur économique, mon vieux Chico, ma belle mais l'ami personnel de Fergola, Jésus de Nuance, c'est Kenny ce garçon de la ville, mon ami personnel, Yannick Khan, l'industriel, maman Chouchouna, Tati, une vraie femme d'affaires. Merci aussi à toi, mère Temple Boss, mère de plaisir, qui me suit depuis Paris. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Merci pour votre confiance. N'hésitez pas à nous écrire dans votre numéro qui est affiché au bas de votre écran pour toutes les remarques, toutes les suggestions. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Bye. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko, ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check.